Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Tashokanga na vie eza mama leki na nga, mama leki na nga et Comment ozasala théâtre, ozosala mpe ke babengani yo? Bon, nayebi kaka na Nouvelle Évasion epa mama Mida nde ezalaka na groupe, makambo ezangaka te. Na supplia ye, nesie mama, naza mposa otravaille, aboyi que non, oui, soki fi moto ono joue na ye wana azalaki lesbienne et tout, lokwa ngai na banda okangama na ye, abi que non, bokomi balesbienne et tout. Ngai vie wana eza vie na nga te. Mama ntango asi, ah, kapi mbongo vraiment eza susu te ya kotanga. Nazwaki deya diplôme, nazwaki diplôme, mais na bapasi mpe quoi. Mais na vie faut ozala mpe na lisolo mpo obetela baninga mosusu mpe efortifie bango. Oui, nga mpo nakomaki kotekateka, nateka bamapapa na bato bayebi na zikida, naoteka mapapa, naosaka bavoi na nga bomwana oyo, mais nazotanga nanu, naosala biloko ya bana. Sikoyo lokola bamama wana bafufu wana bazomona mwa mwa moke wana azoteka voi wana, ebandeli ya kobenda bango, ayibaki video na nini ya Bedashu, baposte nde ezalaki ngai. Ntango tosololi na Abedashu, quand je sors, ayebisi, ah, natekaka kutu mituka, nakei mba moko na s'improvise na motuka, motuka na ngai yanga ozomona eza pub nasalaki. Nalobi mpe ezalaki pub, nasalaki pub e boss ntango ayoki yango mpe na matoi, ah, opesi aye motuka. Bon, abengaki ye vraiment nde alobaki, bon, si tokota janvier, olukelanga mo eloko moko mpe nazwa par rapport ya pub nasalaki, parce que moto yango mpe kaka jour wana etekamai mbaa moko. Mais ntango nayokutana na mobali oyo adévierge ngai, ye abanda osala théâtre epai Géri Matondo, anosi apa Géri Matondo, abanda olinga te nasala théâtre. Nga badévierge nga ba 20 ans, 20 ans, oke 21 ans. Nde elekaki, ezalaka mpasi kaka ti eloko esalamela na vie te. Baliboso esalamela oyo eza esengo te, kolela etui, koswa bamino. Eh, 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 Katine. Voilà, bonjour, bonsoir, la biso ya Congo Liziba TV, balandi ya Kevin et Panda Lekechu, autrement dit, le mannequin de Kinshasa, mopanzi sango ya solo, nayesaki bino 2019 oyo, tokosalaka toujours baémission, tokosalaka toujours makambo, parce que biso awa na Congo Liziba eya plus boulot. Biso awa na kati ya bakati, tokosala toujours kati. Nayebiki bamama bazali kosepela ko ezali mois ya décembre, tokomi na fin de l'année. Yango ngai Kevin Epanda na kosala toujours mosala. Botalaka nde nazali Jonathan Dario, esalengaka bongo, fo kobendaka, esalaka bien. Bato tu bolingaka Kevin Epanda Lekechu, bosepelaka na nga lokola bada chichi chichi chibola chibolaski, ye toujours madame moto aleki aza tabi. Grâce à Chichi Chibola lelo Lekechu akomi na mutuka, c'est grâce à Chichi Chibola, parce que déjà bled eza déjà na Kin, parce que Chichi Chibola niveau na bango te. Merci na bato tu bolingaka Kevin Epanda Lekechu, lokola baya Willi Musheni etolomo babie mi Las Vegas bambu Willi Musheni, ba bon séjour na New York bisika ozali. Mpe nabosani te ya Papi le Roi, la carte illimité, formule ya suka bilanga hero. Okomona bongo José Ndombe Showman, premier ministre, napesi ye mbote. HPR de Junior Musuku prêtre, bino to bolingaka Kevin Epanda Lekechu, mpe na bato tout lokola ba LK Lionel Kambi Kambile ya ba Lionel, mon manager privé depuis France wana, napesi yo mbote. Coloniser bango toujours, mais rendez-vous eza moko na mois de février, tokozala na Angola mpona kosepesa bino. Naza na ye, bosengaki ngai ye, nasepelaka na ye parce que naza fan na ye, asala mosala na ye kitoko. Lelo nayebi te est ce que lelo abi vraiment bebe, abi vraiment bebe. Elle s'appelle vraiment Aïda, Aïda oyo bato be basepelaka nde bolingaka ye, Gladys. Nga nayebi mingi na nkombo ya Aïda. Tosala losola vraiment na ye, kati na ye mpo ezala toujours bien. Bonjour Aïda. Bonjour Leke. Atobala nanu, message nini opesa bato oyo bakotala sikoyo na émission na biso kati? Message nini okopesa bato? Oui, bambote nanu place ezwami bango. Kati eza émission oyo ezotalama vraiment ya mingi, mpe tozodécouvrir bato mosusu kutu toyebaki bango, bavie na bango te, mais grâce Ya kati lelo mpe bozoyeba, ah, mama Topaza, oh, mama Sila, oh. Donc ça fait du bien aussi. Et ekende ka liboso, nazomona polémique vraiment eza na kati te, vu que tozoloba makambo oyo ye mosusu okolela, oyo bato mosusu bayebi te. Bamonika Ida mo abimi boye, mais grâce ya kati mpe bazodécouvrir biso, donc eza elo mwa bien. Eza elo mwa bien. Osala mwa message moko na voix ya Ida mpo bato bacomprendre que eza yo. Ah oui, bah chou chou chou, c'est moi. Mes bébés chéris d'amour. Aïe, ah nde kati di, oleki toyebani te. Donc kati ne makambo, souvent, souvent. Leke, donc on est ensemble. Combien d'âge? Merci beaucoup. Titi. Otala na miso te. Bah, vous allez mélanger la trop. Nakitisa. Merci na to babi kati Aida biso ye a te seko oyebani te, mais tozonde bato bayebani te, toyambaka bango. Po bayebana. Po bayebana, parce que kati oyo eza likolo makasi. Aida. Oui. Ça va? Oui, Dieu fait grâce. Ozwi mpe ntango ata bakati mosusu? Si, si, vraiment nazwi temps ya kotala. Natalaki ya maman Mimi Kabeya, natalaki ya mama Bijou, natalaki ya nani, ya Gabi. Natali tali vraiment e nazomona ezokende kitoko makasi. Voilà, eza kitoko. Tosola na biso, tosola, parce que yo oza mpe mpasi mpona kozwa na émission, malgré nga moko producteur na ofoshanga makasi. Te, naboyaka baémission te. Vi bate yo moko omoni, tobandi obengana lelo te mpona émission. Donc eza te ke nazoboya baémission ou quoi, eza ke mwa makambo ekomi mwa ebele par rapport ndenge nabandaki na ebandeli. Donc yango moni ezopesa biso mpasi. Mwana te, ah, Ida, tozozona mpasi na telefone, parce que ozomona mosusu ozotourne, mosusu osala makambo mosusu, telefone mosusu ezalaka na pokwa po tala bato nini babengaki, basali nini, mpo epesa mpasi te. Voilà, epesa mpasi te. Tosola émission ozobenga kati kati, ezala plus lisolo. Toyeba kati ya Aida. Ngai nayebi na nkombo Aida oyo nayebeli yo bomwana Aida nanu. Tosola na bomwana Aida, obotama wapi Aida, sekolo nini? Toki na ya yo nanu, nkombo nanu oyo baboteli eza nini? Nkombo babotelanga eza Gladys Kapinga Kalonge. Naza ndo ya papa na mama, parce que mama akasaki asisi kobota, soka nzombo le soir moko ezalaki obende kotenga te, papa ntango abeti kaka kubwe ekoti yango bongo bi eyemba moko tokangi wo Aida ye. Donc nga pena Gladys. Gladys, pardon. Gladys abotami e nabotami na famille vraiment bayaya baza ebele. E mama ozalaki kaka na mwana moko ya mwasi, Kapinga Kalongi, aza na Sandra Kalongi, ma grande sœur, aza sikoyo na Lwanda. E ntango na ye obotama, papa aza pasteur, bomonaki matanga ya papa nde etalaki. Aza pasteur e nakolaki lokola bana nyonso nde bakolaka. Aida, obotama ya libala? Si, papa na mama babalanaki. Papa, papa nanga aza pasteur, mama azalaki mwasi ya pasteur. Bango baya babotami na Mbujimai, ngai na babotami na Kina. Nabotami na Kine, nakoli na Mayenge. Toza banef. Toza banef. Évolution. Évolution, nabotami na Ngirange e nabotami na commune ya Kine. Naye kokola, baya mosusu babotami na Mbujimai, ngai naye koya e nde bomo toza vraiment ebele. Réalité ezalaki ndo ndenge Aida, Gladys, tala Aida ezoyanga to Gladys baboti mwana Gladys, vie ya famille rei ezalaki nano ndenge kokola na bino, kokola na yo Aida? Kitoko. Monike oza mwa moko boye, nazali lokola nakoloba koko mpona bango, parce que basi balembaki toloba. E naye obotama, nazalaki un peu mwa makambo lokola mwa makambo makasi kua, mpo makambo mabe te. Ngai mona makambo mabe, eza makambo makasi te, eza makambo mabe comme mwa mwasi ozokola makambo nini. E vu que nazalaki nanaye kos'attache vraiment na bato te, nazalaki un peu colérique moke, naza nasika mwa mingi mpo pamba. E mama lokola papa azalaki pasteur, nesanga mingi oza mwana pasteur, faut koyeba koloba, faut koyeba kozala na bato, e faut kozala mpe souriante. Oza mwasi, mwasi akangakanga elongi mingi te, kapi mpo babengaka kaka kapi. E nayaki kokola bon, nakolaki vraiment kitoko mingi. E kane balobaka ya leo leba e fond faillite ekotaki na famille, kotanga vraiment ekomaki mwa mpasi. Pasteur azalaki mondial? Azalaki enseignant nano, abanda kotangisa na Mbujimai. Ntango aye awa, age mpe epusanaki, abandaki vraiment kosangisasangisa makambo te, afocalisaki mpona Kozala pasteur, tikalaki pasteur e bayaya mpe déjà bakomi na makambo na bango kosala. E siko moto moto akomi na makambo na ye. Mama mpe siko abandi kobunda na ye moko, mesa akolaki mpe tikomi oketi babakongo mpona koteka na mama. Ntango nazwi diplôme, koteka nde mosani wana? Koteka biso. Okoye kokite komi? Ntango mwa faillite ekoti, mama abi: "Bon, nakotika boye te." Wana ya na ngai mwa motu ebika bana ya pasteur nde ezalaka milimo bapapa babimisaka retour à l'expéditeur mo elandaka babiso bana bapasteur. Ezwaki grande sœur na ngai, vraiment motu ezalaki bien te. Mais vu que ngai bomwana déjà na bando olinga makambo ya Nzambe mingi, na olinga makambo ya Nzambe mingi, esali que mama ntango asina: "Ah, Kapi, mbongo vraiment eza susu te ya kotanga." Nazwaki deya diplôme, nazwaki diplôme na bapasi mpe quoi, mais na vie faut ozala mpe na lisolo mpo obetela baninga mosusu mpe efortifie bango. Oui, nga mona komaki kotekateka, nateka bamapapa na bato bayebi na Zikida. Naoteka mapapa, naosaka bavoi na ngai bomwana oyo, mais nazotanga nanu, naosala biloko ya bana. Sikoyo lokola bamama wana bafufu wana bazomona mwa mwa moke wana azoteka evoi wana, ebandeli ya kobenda bango. E nakomi kobanga mpo bamama mosusu bayaka kotekateka wana, bazomona mwa mwa moke azwa mapapa, ende koumela te. Basandala bana wana naosomba ana itaga, ebandaki kowumela te. Babombo na ekole, nazodefisa defisa biloko po epermettre ngai kaka natanga, parce que basere wana ngai mama mibali vraiment nabandaki kos'intéresser nango te. E tokomi okende Bakongo na mama, anoteka biloko ekosomba bamapapa, bamaputa, basak, tozoteka yango na Kulingongo, Kimpese, Lufu te, Lufu te, tonosuka Kimpese. Kimpese tozozonga su na ba tokei, tokomi ozonga nango. Mama ekini awa, tozwaki kuti na ndako mpo ngai natikala, parce que nazali makasi vraiment na Kimpese, nazali makasi mpona oluka. Donc ngai makambo ya fière o naza mwasi tu mobali akomona, non non, na bande kosala yango parce que na aide maman. C'est un peu ça. Réalité bozosala mama na yo, okendaka bamboka koteka, souffrance omayaki ya makasi? Oui, ezalaki vraiment ya makasi, mais lokola toza bana na Nzambe, tokoloba te ke ezalaki vraiment ya koleka, mpo tobandaki komona même ata ya kolia, nanomona même ata ya kosomba ata crédit boye mpo benga ata bandeko. Enga pene eloko wana ezalaki te naoka soni moko mpona koteka ou bien naoka mwa. Non, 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 eza eloko moko mpe ekolisi nga. Lelo nakozala mosusu naza na bana mosusu, mobali aza te, mais de na bomwana nyonso tu lokwa mama alakisaka nga nzela wana. E nakomona yango eza mpasi mpo na nga te, parce que deya na bomwana déjà nalendaki nango. Mais Aida, ntango obike baproblème, bafaillite eyaki, soki kotanga ezalaki na ndeni? Kotanga yo mozofuta minerval, ozalaki ata mosu mpo chôma? Ono kofuta minerval te. Minerval bayaya bazalaki bandako de, mais eza babilo mosusu ya mike mike esengaka basi bana biso bana nde tobandaki kokola. Mosusu oza mposa mosusu mwa devoir moko ezosenga boke osala na cyber, mosusu omona professeur moko boye aza mpona cours na ye kaka fo opesa mbongo etu kozwa no mayele. Mais baclasse ya lelo tokomi nde ekóma nango mpe mwa kaka oza no cours wana fo ozwa no, mais professeur abike na cours na nga oza na faillite, place nazomona yango te, mais azolakisa yango sikoyo mpo longa fo opesa kaka mbongo. E sikoyo osani bon, otali mpe: "Ah bon, c'est wana nga mpe mibali vraiment na nde kos'intéresser nango te." Nabi: "C'est bon, naluka na ngai awa na mama ya biso." Ngongo, à part oteka, misala nyonso osalaki, Aida? Nasalaki ntango nazwi diplôme, mais mama mpe vu que âge mpe abanda koke su kokende baba Kongo ya nde okoka su te, aoma oteka na grand marché. E ngai sikoyo nabandaki koteka na nakomaki kosala na epa ya Aisha, place naza komba Aida na beau marché awa na la patrona ya Aisha, bamoti place oza. E na ntango nazwi diplôme, fi moto présenta na ye Brinela Azama, abi: "Ah Kapi, mama leki, tata mwasi na ngai afongoli terrasse nani." Nasala te ni hôtellerie ni eloko. Bon, lokola vie baozala kaka na c'est bon, Brinela tokende na ye. Okende ya Aisha, amoni nga siko fi moko azalaka na Debora oyo baza bade nayebi na yo te bwanga Debora mo azalaka siko omoni azali siko proche ya madame quoi. Amoni siko mwa mwa aye wana boye amenanga mwa vie dire ma akendaki atikaki nga. Lokola nazala motu moko nayokaka mingi, so azotinda nga sala boye, kata epuis sala boye. Ntango akei, ngam na remplace kolamba. Omosu bato baye boye baobenga Kapi, siko madame anobengaka Kapi ya Aisha: "Kapi, oza wapi?" Me ya kaka bato nde bapesi commande na oya boye, naosala basauce kaka nde balakisaki ngai te, bakomisaka lokola famille quoi. Mona un mois. 2 mois ezolanda, nazozwa te, mais ngai na bandeki kosala mpo ede ngai. Neti serveur? Serveuse. Serveuse. Serveuse, mais sikoyo lokola natanga na serveuse ezalaki barman na lingala. Te, faut pesa moi valeur, s'il te plaît. To babongo ozalaki barman. Non, non, nandosala na restaurant, s'il vous plaît. Serveuse. Soki azalaki kaka libanda nde? Ya kitoko makasi vraiment. So bato bayebi, bazala mingi na babon marché, botuna la patuna, bayebi asalaka yango kitoko makasi. Basangisa wana mobali na ye, papa Dada, mais je crois bakabwana, azobala mpe Aisha, azobala mobali na mosusu. Aza pembe, aza camarade ya Sifa Lokwa, ya na ngai, camarade na nde ya mabe makasi ya Sifa de moi. E ntango nakomi quoi, nasuka wapi? Ozoteka zuwa. Zuwa et tout. Aya kokende, atiki ngai, vu que akomisaki ngai lokola aleki na ye, donc andofuta ngai esu te. Elongo wana akoma oki osala mosala ntina ndako na ye na okende mwana esiko. Aida wana alingi nga tellement makasi. Aida, Aida yiba nkombo na nga, donc anoninga nga mingi kozala miso ya Aisha aza te na otika na bango. Oyebika ngai mwa bayimu kosekisa bana, natikala na Aisha e na Aida plutôt. E ntango oyo okota nzonzi nde natali a Gladys, bakoza mpe ebele na bon, babengaka Aida. Voilà, babengaka Aida. Nasi ke bozo comprendre vraiment parcours ya Aida ezo évolue bien. Gladys, ntango biso osala mosala, totanga oyo mpe mibali te, tozo évolue no mpe bien ti natani no. Gladys vraiment ayebaki peut-être bakomi kopropose kolinga ye? Oui, bakoma olinga. Bon, nakoloba te ke bokoyeba mibali na kolinga eza deux choses différent. Babanda da kolingalinga ngai, nayebisaka Nzambe, nayobi Nzambe, soki mobali oyebanga, loba nazwi diplôme d'état na bapasi nyonso to nalekai nango oyo, soki nazwi diplôme d'état nde nakoyeba mobali. E Nzambe asali nga grâce, ngai nandoki classe ndenge baso bakenda te. Tika lamuki na ntongo, aki classe te. Osoki classe, babengani yo, babengani yo. Sikoyo na nyonso na prof na biso nde eza bajournée culturelle boye, bazotianga charge ya théâtre. Ngai mpe nase boloko otianga charge ya théâtre, seke ngai mpe ane oyo na ofuta te, na ofuta te. Ngai mpe fo natanga, ngai nazosekisa bana mpe na école, bobengana nga bopwani. Aye ondima, abi c'est bon, mais ofuta la moitié. Kasi nde nayaki ocontinue classe. Jani ayi makambo nalo babaki so topresente na bande kolela na sale mwa bazobenga no mpe ozotala boye mwa moso obeta so yo ozala na mobali te, bani ozala mobali te, mais osoyeba makambo ya mibali mpenza, donc etono na mutu ozolakisa na moninga mosusu, mais yo moko kutu nayebaka te makambo ya mibali te. E lokola Nzambe aza Nzambe ayokaka, nazwi diplôme, nabima, nazwa 64. Na bandako kokende mpenza classe te, lokola nanaye kolandelandela. Sikoyo biso tozali na professeur na biso, abi botia espoir na école te, bolandela ngai. Tobanda kolandela professeur, soki abi pesa boye, mwa tozobundana topesa. E nayaka kozwa diplôme, e ntango nazwi diplôme, e nde mpe naye komesana kama mibali. Osalaki nde? Nakutana na mobali oyo adevierge ngai na otanga na mobali oyo adevierge ngai. Ngai vraiment ka mibali na bon, naba te, nazala amoureuse makasi. Nalinganga mibali mabe oka nde nalobaka bageste na ngai na j'aime trop l'amour, parce que bolingo ezaka te po tobima ou bien tozala. Non, non, nakolinga oleke tu nalingako mabe. Donc eza na bolingo, bolingo eza na bandenge nango. Mais ntango nayo okutana na mobali oyo adevierge ngai, ye abanda osala théâtre epai Géri Matondo, anosi apa Géri Matondo abanda olinga te nasala théâtre. Ati Gladys, yo koya te. Ah, Gladys koya théâtre te, te nosala théâtre, nalinga théâtre wana. Ngai deya nanosala deya bathéâtre na ngai na banini na biso wana deya makambo so esi diplôme mpe se eleki nango. Madame Marie, nanga nando bunda déjà mwa kala pa Madame Marie, naosala deya théâtre. Tokutana na ye wana, nando sepela to naotala epa Géri, baexpression moko ndo opesa wana ebanda osanga bien. Ye garçon nabi mwa mobali surtout ya mwindo, sikoyo nakokufa Yesu na yo ti nde Nzambe asalaka. Tokutani etu, nayebisi il faut nasala théâtre, aboyaki. E naye lokola nayokela ayokela mobali na ngai mingi, nabi okende osala te, mais nando abeta na biloko mwa basizo mwa nsima na baye Fifi de moi ne Fifi toti mosika leke baza bayaya oyo vraiment nalingaka bango mingi na ba R10 touti mosika yango. Somo Nzambe opesa biso ata mwa jus tomela yango, vraiment nakima nyonso. Okuta ya mobali yango? Oui, tokutani na ye. E Aye, donc ntango alingi nga mpe mpo tobima, ezwaki temps, parce que na banda vraiment kolinga mibali te. Nzoto te plutôt, voilà, nzoto te. Bato banda bana déranger déranger, mais kobima na ye vraiment, motu nabima wana ezalaki ye. E ntango tobimi na ye mpe, e towumelaki mpe tobima, ezalaki mpasi te. Bon, alingaki nga vraiment, azalaki patient. Abaki alisi mokolo omona yo mo osepeli, tobima. Nde base yo osengaka ndeni? Non, aza attendre. Eza non, non, eza moni bolingo eza kaka te, faut okende yango chaud chaud tutu. Non, non, aza mobali, nga mpe naza mwasi. Eloko wana so olingo osala yango, faut ozala mpe na posa nango etu lokola mobali nyonso nde azalaka. Non, Gladys, c'est comment? Ezalaka mpasi kaka te. Eloko esalamela na vie te, baliboso esalamela oyo eza esengo te, kolela etui, koswa bamino. Ouais, tellement nazalaka fragile mpe. Pardon, eloko oyo oyebi te? Oyo oyebi te. Na hotel mpa na ye? Epa na ye. Abengi Glesi, yaka. Nayaki na nga mpe, bon, ntina nayaki déjà, nayebi dani nazoya boye, ekozala bitumba. Nayaki mpe wana etu ka nde bandaka papapapa. Te, koganga te, koganga te, mais ozosala ngo, ozolemwe ndeti soki ozobota ti pusa mwana, tozopusa mwana, topusi mwana, mwana. Donc ezalaki vraiment lo mwa pasi. Adévierge nga mpe. Biso ozalaka adévierge boye, atiki na ye yo, atiki na yo, mais ye adévierge nga, tozalaki toujours ensemble, tozalaki toujours ensemble. Ezalaki pasi, ezalaki vraiment pasi. Eza eloko ya pasi quoi. Donc mais eza mpasi moko ya vie te ke o mpasi wana okontinuaka vie mobimba. Non, elekaki nango nde elekaki wana. Voilà, elekaki nango nde elekaki wana. Toujours ensemble la famille na yo? Oui, tozalaki toujours. Mama lokola esi akolaki na ye, ye ayebi ma mpo na nga kutu. Bato bakasa lokola na sina badévierge nga kala, mpo nazalaki mpenza na tort, nazalaki na époque nga ezalaki te mwa mwa boye, badévierge nano te, mais misu mai mai, bato bayebaka mwana oyo aza boye. Non, nga mpe azali nazokotakota, nazoton, bato bazoyiba mpena mwana oyi ye esika basente etu nzoka innocente apamba. Donc nga badévierge nga ba 20 ans, 20 ans, oke 21 ans. Voilà, Aïda adévierge na 20 ans, azokoke 21 ans. Aïda, sikoyo ntango mobali aboyi osala théâtre, sikoyo oyaki okóma na gu wana, osala ndeni na kuzu? Non, ye ayebaki kutu te. Ye mpo na ye, parce atikala omona nga te. Ye ayebi kaka ke nde nasoki naye mposa osala théâtre, ye ayebi kaka ke aboyi kaka, aboyi. Mais nga nde banda osala epa mida, anakutana mpe na bapapa Serge, bande koya, pasteur patron bande koya wana, banzonzike bande koya. Nakutana mpe na président Vie de loin, nde ayebisinga bi yo oke mosika. Président Vie de moto ayebisanga oke mosika ti Nzambe ayosala. Ntongo ya fifi yango mobenganga na biloko ya matete, nakutana mama moseka, kutana mama moseka, mama moseka tosala elongo. Oh, bokati ya pwani bofungolela ye, akende otina suka. Ntango nasali eloko ya mama moseka, emarquer mwana oyo wana, ayebisanga mpe lelo te, asepeli kaka nde na joue, encourage nga bino, sala mosano bien, zala respect. Apesi merci ya 98, ya 98 travaille mpe na Top Vision. Tokuta tosala bilo mwa kala, nazali pa président Boda, naoleka na CBS, parce que parcours eza mwa molai mpe. Naleka na CBS, ayaka ofilme biso film moko bande kosala na Top Vision. Ya buya azalaki un peu, azwaki empêchement e babi ayobula soki ah, place oyo naza mwa obenga Sarbati, naza fi mo boye, ayoluka nimero nanga tutu, ayobenganga zwa teni yaka bona nota robe à vert, parce que nalinga vert mingi. Naye okóma mpe wana boye, place nakutana Mimi Kabeya. Bote na mama Mimi, nakutana mama Mimi Kabeya, tableau moko nayaka 10 heures, najoue 17 heures, tableau moko na wana. Sikoyo nayokutana na papa Top Vision Yves Lubamba, bamoti. Papa nakutana na sikoyo tokutana na ba nani, Fendi, Fendi moto ya président abi: "Ah, président, mwana aza mystique tout, ojouaka déjà?" Oui, najouaka déjà et tout. Abi bando obenga ngo na biloko ya Top Vision, nde baya obenga nga epa mama Darling. Bambote mama Darling, Darling aye obenga ngai. Naye ojoue e papa Serge ntango amonaka ngai, ntango sikoyo na filme moko boye ya maman Bellevie, bambote maman, maman, ntango naye okuta bamoni, ah, basikoyo fayaki kizengi azala wana, nde sikoyo batali, ah, mwana moko boye tomonaki ebaye obenga ngai susu yaka place boyeboye na ye. Ntango na ye mama Moseka abi pesa makambo joue na ye, ojoue mpe kaka na mama Moseka, tojoue papapapapa. Nazalaki leki ya Omar e Popi, nazalaki mwasi ya Omar. Omar abuma nani, nalelaka mwana, naolela Popi te, naolela zemi eza libuma Popi ndoi na nga. Nde ekosaki bato komodefo yo kizengi outi, kizengi outi eti lelo mpe nakutana na baleke. Parcours ezalaki bongo. Pense que yo ye kizengi o peut-être bato bakoloba o mwana ye buibui aza wana, ebangisaki yo te komonaki ya bui déjà, mpo ti oyaki ya déjà bui aza déjà kombo, aobeta déjà, oui, azobeta déjà makambo mwa baguerre froide eyaki te? Non, non, vraiment napesi no bambote ya mingi. Aza icône ya mboka na biso, surtout na bato bazwa moni bino bato bamosusu bazwa classique na bato bazwa comédie, toza nde moko te. Biso vraiment eza eloko moko boye, eza imagination ya koleka suku mingi, parce que kozwa te ya kosekisa motu, c'est pas donné à tout le monde. Mosu moko, ah, c'est quoi ça? On dit, mais c'est quoi? Bon, ah, tia aseki ye mo, tia osekuta ndimi te. Donc ya boyi, ntango nayaki, vraiment ayambaki nga maboko ya kofungwama, maboko. Eloko esalaki mpasi parce que ye aza na contrat, nga aza contrat te. Mais tozwaki na ye na film moko ya mama Darling, tozwaki na ye et vraiment na commentaire bato basepelaki mingi. Ah, bozwi na ebui te, pourquoi non? Bozwi, bozwi mpe na ebui. E mama Darling ayokaki kolela na bango, tozwaki na ebui eme azwaki kizengi te, azwaki mwasi ya papa Bose, nga azalaki mwana ya papa Sudiata. Vraiment toza vraiment bien na yaya e nakomelaka jour anniversaire na ye mpe nakomelaki ye, ye mpe akomelaki nga. Donc toza na relation ya bien. Mais kojoue wana lokola ezalaki tableau moko te, bino nyonso bakizengi, mpo nini? Non, eza selon idée ti, eza idée, eza ndenge mama Darling akomaki. Mais tokutana naye, tozwaki, tokutana naye, tozwaki. Ye azwaki côté ya mama Bangala oyo ya Braza, asala yango mpe bien, azwaki yango bongo. Nga sikoyo nayaki na kizengi na ngai ya Ida e tokutana ye na tableau. Vraiment tableau ezalaki tellement riche, eza kitoko. Soki bafani bazelaka bino bojoue esika moko bino mibale, occasion ezalaka te poni babi peut-être babi nayoka babiloko mosuki ya buyi alingaka te to yo olingaka te bojoue ensemble bino na bino. Non, ti oloba tojoue ne tableau. Ti tableau, mais ya joue na sana incarne likambo mosusu. Te, eza selon, eza selon ndenge bazopesa. Omoni na Top Vision wana, eza chaîne oyo tokoba te, bato bele baleki wana mpe pesi bato bele makambo. Comment déjà soki otali film moko peut-être Aida tourne mwa buyibuyi atourne te? Te, totutanaka na bafilme, mais tozala nde. Eza siko te wana sikoyo moko mitunaka te? Non, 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 ngai na omituna ndenge nini? Eza nga babenga babi na nga okojoue na ndako boye, oza na boye. Ngai soki natuna boye, boye aza wapi? Non, non, nakotuna bongo te. Ngai na oyeba bimo na ndako oza boye, na ndako oza mona ye boye bona oboya. Pourquoi na oboya te? Kuti ezalaka rêve déjà ntango nayaka, surtout to bato banga ojoue kwa ye bui enosanga bien, parce que nazo imite moto ya malamu, moto asekisaka bato, ozomona. Donc pour moi e namonaki, namona elo ya mabe te. E nga nazela yango maboka ofungama parce que nayebi ke ya na nga mpe akoboya ojoue na nga te. Voilà, bato tu bolingaka Kevin Epandeleke Chu, bosepelaka na émission na biso kati, bosabone ebele ebele na chaîne na biso ya Congo Liziba TV. Yango nde toujours makambo, yango nde makambo ekopesa solution. Yebisa biso nanu, bamosusu bakoyebisa ngai yo beti parcours nde na comprendre. Mosusu yebisa ngai o Aida mwana Fani Masudi, Aida mwana Belleville. Sikoyo nazoyeba te na bango mibale wana no aza vraiment mama ya Aida. Otiki Mimi wapi? Mimi ya Mimi naza vraiment mama ya Aida, parce que bimo ba guerre froide mo ekomaki entre bango mpona Aida retourne boye, mosusu kokende kuna te, mo bacoaching eyaki, c'est quoi? Bambote na bango, bamama baza ebele, bamama Nicole Ebakata. Ndenge natangi na misato. Te, te, faut otanga bango parce que bango nyonso baza bamama. Yoka ngai, yoka na question na nga ya bato plus baza na bachaîne oyo bazosala, bazosoma bafilme oyo Aida. Oyo baida omonana mingi quoi. Oui, neti côté moko mo bayebi baguerre froide mo eyaki entre bango. Baguerre froide wana nayebi te soki balambeli yango côté ni baguerre froide wana. Ce sont mes mamans chéries, neti maman Mimi, maman Bellevie ou bien FM Fani Masudi. Baza bato babenganga mingi nde na bafilme na bango. Baza bato babengaka nga mingi na bafilme, basaka selon idée, babiki ah, place oso totie Aida aorépondre. Ozomona, nakabolaka te ke kote na joue pete, kote na joue makasi, e kote ni mama nanga Mimi, kote ni mama nanga Belvi, kote ni mama nanga Fani. Non, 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 non. Bon, leketu na otya wapi? Parce que na bagag so na bana bagag, oza parmi bato mpe lelo so bato baotala bagag ba Sergiel, ah, si nalia bajoka. Tu vois, baotala bagag sikoyo, soki komona bagag ba leketu, batie leketu msu, batie na mutu boye, bango oyela Aida. Non, non, bafani oyo bayebi yango déjà que partout nalekaka, natatola bolamu na bango. Moto akokabela olipa, leketu abi bon, lipa yango napesi yo, ou bien napesi yo 100 francs. Maintenant moto ayebi soki Gladys, ngai nakabeli yo kate, maintenant olakisa yo ndenge nini okosala mpo ozwaka lipa wana. C'est deux choses différentes. Et naza ni membre ya ndeko ni membre ya famille na bango, naza motu moko te na kati yango. Papa Mimi aza moluba, mama Belve aza moluba te, aza mokongo, mama Fani Pakoza aza mokongo. Mais bayebisi yo, babi Gladys, mosala yango biso topesi yo opportunité, topesi yo chance, sala mosala. Nasi na reconnaissante wana, napesaka bango bamerci. Ozomona, donc eza na nini moko te, motu moko te ona apekisa Aida ajouaka place boye te, parce que naza na contrat te, naza na contrat te, je suis libre ya kojoue place boye. Elo esalaka batemps, ozomona, eza sollicité moins mingi. Leke ekobenga Aida, naza mposa no lendi, ye mosu mosu abenga na mposa no lendi, so se anga lendi naza pa leketu, amoni yango mabe. Ah, nga nabengi ye, aboyi, me leketu abengi ye. Ozomona place oyo mwa mbebe ezozala, parce que nzoto eza moko. Lelo so nakweye mosu maladi, baobenga nga te, baozala nabika, mais age mpe eza nano, nakolinga te nabimisa, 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 nabimisa. Omona ere moko okolemba, ntango olembi, age eza nano mabe mpe. Donc baza na motu moko te na kati wana bapekisanga keno Aida kojouer pa motu boye te, kojouer pa. Eza na bato balobi Aida, Aida kotourne na film ya bato, babengi yo mpe oza posé, mais soki appel ya Belve ekoti, Aida fo atika, akende tournage ya Belvi. Mpo na nini? Bafani kutu ya Belvi TV bareklamaka nga mingi, parce que na Belvi TV naleka mingi mingi mpenza te. Etika ekuti namoni etika. Te. Nakokoma mpe kaka parce que ebandeli Aida, nayebi te Debora Bwanga, nayebi te, c'est-à-dire que Aida ezali na ntango mwa batournage Aida, soki te likambo ya appel arrivela biso mpe te, peut-être na makambo soni, bato nyonso na telemi na kwe na otala Aida, appel mo ya Belve koti, mama benga, mama benga, osundoli. Soki omoni momi abengi ngai, eza hors théâtre, ou soit atindaki nga eloko moko nasala, nasali te, makambo na oloba ayebi, ou soit azali na posa na nga et que napesi mwa retard nesabe iye momi abengi ye, nzambe momi abengi. Mais soki bobike mpona so bokota bafilme nyonso to ya Belvi TV, bomona mingi kuna azala ne pa mosusu FM, atunaka mingi epa FM na msu mama Mimi. Mais momi mpenza, so botali bafilme nyonso ya Belvi TV, bomona nazalaka mpenza mingi te. Loba soki ye mosu aza na posa na ngai, ou soit abengaki ngai, ozwa nakomi mwa na retard, nde so na iye momi abengi ye, nzambe fo nakoma. Mais naza te ke napesa motu, oh, bosanga mbao mama momi abenga. Non, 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 ata yo moko yaya, ata yo moko momi loko abimisa nga, ou bien mama Mimi loko abimisa nga. Non, non, bapesi nga opportunité, bato nyonso mpe, parce que bango nde baseke eleketi mpo oyeba ngai. Ozomona, naza na bavaleur epa na bango, na barespect epa na bango, parce que soki baboyaki mosu mpe, olingo oyeba ngai, olingo oyeba ndongo mosu mpe na bandenge mosusu. Ozo comprendre mpe ya olobaki no, soki momi abengi ngai, nazalaka jite ou comment? Non, non. Eza lokuta to ya solo? Eza ya lokuta, eza ya lokuta. Nako kosala bongo te, parce que soki sikoyo motu so abinanga, ah, mpona Belve akenda, akoma mpe bon, eh, na lobenge esu te kasi. Ekomela yo mpe koyokaki balobaki ah, ye mama Belve aprivilégie yango déjà, yoka? Si, si, moni koloba motu mpe akoloba ti akozwa ye mosu de bwanga nde aza bongo, apesi ye vie mpenza, ezaka tokopo yango te, parce que biso baartiste tozala na vie susu oyo ebombani te. Biso eza eloko oyo nazalaka nango te, mais bato bakomisi yango na makasi, bakoba ekei dakoma orgueilleuse, ayamba si bato na batelefone te et tout, vu que kombo eza déjà bakobamboka likambo. Ozomona un peu leke, eza sikoyo yo motu, motu akobake nabenga Aida kutu aye na filme na nga te, mais yo obenga boye na ye, omeka baloba mabe, bakuta nango te. Omona, ozomona un peu makambo nde ezokenda. Donc c'est ça, yo koba Aida bayebisaki nga, yo oza na près, yo obengaka nga te. Aida, naza posa na posa na ah leke te na osala lelo herbe te, leke na osala bo. Ozomona, donc eza bongo, eza vraiment ndenge bato balobeli te. Ntango bilo Aida okomi orgueilleuse, mapeke mati, ozorépondre bato mabe na batelefone ya bato bazolela fort ya afami ebele. Nga oti oyebi yango, bato bakoloba mpona Bato bakoloba, mais eza na bato ebele vraiment bazoyosanga leke surtout na bino ya mbaida, surtout likambo wana eza baaudio mosusu na kotia na émission. Ah, ya koma orgueilleuse, mwana wana atobengi ye, mwana wana akomi boye po ani succès, c'est quoi? Omoni sikoyo place mabe ekomela biso yango wana. Ata yo moko, ntango obanda carrière na yo, ozomona mo bato bazomona eleki tu e tozomona boye, tozosala boye, tosala boye. Ozomona lelo nakoloba neti ngai, moi je travaille seul. Nga makambo nazala na babiro, nazala banani, eza yango bien par rapport nde tozokende na makambo, mais nga na géra makambo na nga moko. Ozomona nde na otieso motu soki ozala na Aida banda na bande kobenga, ozoyamba nga te. Moi, quand je tourne, eza te ke naleki bato oyo nyonso batournaka, non. Eza ndenge nga moko nakendelaka na mosala na ngai. Ntango nazotourne, okozala nazala motu moko, nazalaka naza un peu nini oyo, soki nayoki likambo ata naa na scène, naza nakoma moins stressé. Nalingaka naosala mosala, nazopesa nini je na ngai elenge etu. Namona misu nayambi boye, alo, okozwa message mwa mabe, umefani mwa bi alobi lelo mwa mabe, omona edémoralise yo. Yango nanga so naotourne, natiki telefone na nga, naosala mosala na nga. Soki namoni ke nasilisi, nakomi korépondre bato oyo basola yango mpe babenga nga, bayebi mpo na baémission ou bien moto akobenga: "Aida, naza mposa na tourne na yo." Eloko esalanga mpasi, omoni neti obenga beleke, tozala sincère, banti obenganga lelo te, avant kutu kati ezala ozozala Aida, faut tosala émission. Ozomona, donc naboyaka émission te, vie ya baton neti banini oyo tolamba. Nazala na bajournée culturelle ya bana ya baekole, apa wana biso bato ya butu, basoirée na butu wana bazobengabenga vu, eza kaka moko. Mon ami, nakolinga te nagangi, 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 nayesu na émission. Bana kini, eza ngai, bocomprendre nga, mikolo succès eza makasi, naza na choix te, fayeka naleka na émission. Non, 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 tu vois un peu ça. Tosalaka, faut tosalaka programme, nasali programme nde naza faye na tourne émission lisusu na nabosani komona, faut nasala émission na te Baresi. Tosala soki tozwi lelo te, tokosala ngo ata lundi, mais nakobenga Baresi. Donc naboyaka émission te, parce que soki naboya émission, à quoi bon? Bato bakolobela ngai, ou soit eloko moko eza mpona éclaircir yango, il faut nasala émission na opona. Pourquoi soit naleka ya moke, naleka ya monene? Non, non, nyonso eza émission. Eloko toboyaka ndeke ma batitre mpe batiaka, bakotia titre moko, Aida mosusu alobeli motu boye mabe, motu ape mosusu atalaki te, amoni kaka titre, aye mosusu asaleli mpe émission. Ozomona eloko tomona mwa mabe, mais nakoboya te. Bandeko mosusu baosala mosala na bango, baosala mosala na bango, nga nakopekisa bango te, nakoba te botya komona nga na bakamera te, bosala. Non, non, baosala mosala na bango mpe mosala ezoke kitoko, nga akoboya motu te. Voilà, Aida bia koboya moto te. Lelo esalo ndeni Aida omonaki partout dans le monde, baka monde entier bazolobela Aida. Lelo kuna bapartenaire, baboso ya biso ya mboka, omoni ke yo Aida ozoyoka bona na mosika, ondimaka te peut-être, mais lelo omoni motu moko abengi, omoni ya Wili Mosheni, oza na ya Wili, parce que babeda shu eza wana. Omonaki bato baautorité yango, bakolo bafiesta, bato bamoïse, bato ebele, bacaricle, bakeke, komonaki bato oyo peut-être oyebaki okokutana na bango te, bakomi kobenga yo. Esalo na ndeni? Eza mosala, eza mosala nde ezobengisa ngai epa na bango. Bazomonaki nazosala mosala, ezomonana eza nango na ndenge keno te. Aida azobenga ye moko, azobenga bango? Non, nazobenga bato te. Leke yo ntango obengi nga, eza mosala nde. Ah, bafani bazolela, ayamba mpe Aida, toyoka mpe Aida nde obengi ti esanga na bengo. Leke nga nakoti, nabeti kati te, bwani kati nga mpe faut nabeta. Non, non, omoni ke bafani bademande Aida, obengi nga. Eza nde moko mpe na baboss abeda shu, nde moko na baboss nani keke na ba Wili Musheni koda mboka, ba nani Eric Mandala bazobenga Aida. Eza kaka te bango nde bazobenga, non, eza bato mosusu mpe babengi. Aza nde na mposa ofilme te, ou soit aza nde na mposa te balakisa ye. Eza bongo, ozomona neti basoirée mpe bakeke wana, eza azomona keno Aida aza na ampleur ya bato, bato bazosenga ye, bato bazodemande mingi. Bon, aya mpe, ou soit na Lex Club. na fiesta, fiesta pa Moïse. Donc eza bon, mosusu mpe moto akobe, ah, leki abengo aida cope mo eza awa boye, bani bana posa no, ah ok, leki tosala yango boye, tozongisa yango boye. Donc il faut ntango babi fufu moto, biloko moto, faut kolia biloko ntango eza moto, mpo lelo succès mpo oshite wa aida ozali na succès, osali nango nini, omoi nekendaka. Donc c'est un peu ça, nazoprofite, nazosala mosala, parce que eza succès eza kwa lisu nde tobetaka te, tobeta pepe biso elongo epa nanga ekepa bwanga. Nga sikoyo soki deja naswanaki relation, nakokoma olia na relation na nga wana. Donc c'est un peu ça. Raison na yango, succès na nga na eza na elonga sikoyo te, motu mpo azwa yango mpe te. Te, Nzambe esenga mpe singa 20 ans. Toza na biso biso kwa toningisi na biso. Si oyaka na ete ekufi déjà. Mais c'est bien, Aïda, kosala kitoko. Namoni oyo na cla contact ya jeep yango ya bela sho yango yo. Oyo eza ya valise, eza ya valise, okozuma yango kuta ekomi kogate, fo na change natia yango ya papa, basaki yango bazobenda benda biso na baperike yango. Sosi émission kotika nga te, nazokende lemba. Nalobaki déjà na Facebook, peut-être bato mosusu bayebi te. Vraiment, bandeko na biso, tobongisa nanu bakote mosusu. Ntango video elekani, nalobaki yango déjà que nakendaki mpona kosigne contrat na boss Abedachou par rapport ya bapub ya Sokin, neti bamai ya Eden wana basali ya monene na 500 francs. Ye otie apesaki Aida 20 000 $, apesi ye jeep. Mpo na jeep, parce que nasalaki video, mais mpo na mbongo, omoni mbongo nazwaki te. Tu dis ça, mokili ekoma mabe, mokili eza mabe. Naza na mwa moke. Oh, Aida, yo moko totiaki video. Non, non, nayebi koma mokili yango nde ebeba. Je peux pas, bapesi nga eloko, nga nayebi mamo na TV, nalakisi ata kutu nazwi kwitu kwa. Non, non, bayibaki video na nini ya Bedashu, baposte nde ezalaki ngai. Ntango tosololi na Abedashu, quand je sors, ayebisi: "Ah, natekaka kutu mituka." Nakei mba moko na s'improvise na motuka. Motuka na ngai yanga. Ozomona, eza pub nasalaki, nalobi mpe ezalaki pub, nasalaki pub e boss ntango ayoki yango mpe na matoi: "Ah, opesi Aida motuka." Bon, abengaki ye vraiment nde alobaki: "Bon, si tokota janvier, olukela nga mo eloko moko mpe nazwa par rapport ya pub nasalaki, parce que moto yango mpe kaka jour wana etekama mbaa moko na pub wana nasalaki." Donc ezalaki pub, nazwaki motuka te. Bandeko na biso, tomekaka mpe kobongisa ntango ozopesa message, parce que ndenge akendaki epa Willi Mosheni mpe apesi ye 10 000 $ et tout. Non, nazwaki 10 000 $ te, mais par rapport anniversaire na nga, aza motu mpe asepelaka na ngai, abe na nga mwana, mwana biso yaka mpe napesa yo quelque chose pour fêter, ozoki ofete na baorphelinat, na baorphelin plutôt. Neti Abedashu mpe nakendaki, nazwaki biloko, kendaki nango, napesi mpe na orphelinat. Donc eza baza bato oyo aza na mbongo na ye, abi: "Bon, nga mpe na bénéficie na lipamboli ya mwana oyo azoki kotika biloko." Donc c'est un peu ça, tomekaka un peu kobongisa, parce yo osali bongo, otie 20 000, naza na kikuku epai na biso, nakoya kozwa likambo, ozomona un peu. Donc tomekaka mpe kobongisa. Ngambi natiaki video te, bayibaki video nde batiaki na nini. Et merci na bafan oyo vraiment bapesaki nga baconseil ke non, Aida, mbala nsima soki omoni eloko ya boye, sala boye, ezongisa boye. Vraiment namoni vraiment bolingo eza mingi, que mon Dieu vous bénisse. Voilà, bato babengaki nga, pardon, monde leke, je tourne biso Aida, est réellement aza na jeep monene? Parce que nga dene na sape boye, oyebika eketi na nga pembe ya Louis Vuitton boye, oyebike na kotambola nango vraiment na zelo te, nalinga vraiment mata na jeep normal, kozala na mutuka te. Bakoselaki yo makambo, botika vraiment kobebisa réputation ya mwana bato. Ezali bete nga nde nakomi na mutuka na nga, basombeli ngai. Nga mpe nazwa na janvier. Bled déjà eza na Kin. Bled. Bled. Tomataka mai. Toujours Bled déjà, comme déjà na Kinshasa grâce à madame Chichi Chibola, esika na tiango plaque. Chichibola. Et j'ai évolué Chibola. Bien. Tenta. Ah, parce que Aïda esalaka ndeni mpe esalaka ndeni komona Aïda ozalaki yo mona terrain pa mobikisi abimi. Oui. Ovandi boye po lianza abimi, ozalaki vague moko. Aïda ozala, mais bato kaka mobikisi, mobikisi, bagaka mosusu ekomi kaka be mobikisi, titre changé, mobikisi aseki soki ba mpo na campagne. Bagagi wana nasala na kati ya Leke TV, Aida abomi nada, Aida asali boye mpo nada asilaka nete, nde aza na ye moto nyonso ayaka akotaka kaka Aida asali boye, Aida soki ntongo mpo ekomi mobikisi, mobikisi ezosala ndenge. Oh, esala esengo, esala esengo mpe bamobikisi tobandi na bango lelo te, six fois Wana aza nanu epa mon président vie de loin. Ando sala mapeka ndenge nini ando asala bongo. Ando jouer na komba six fois. Et du coup na yo mona ye mobikisi et esali bien. Esali bien. Eza époque. Omoni? Eh, eza époque. Lelo nga nayaki bayaya bayambi nga. Ay, nga mpe namoni ya na nga mobikisa ye ou bien liya ye. Mpe badio na biso moneti nga na liyanza. Papa, ah bino bosonaka ya mobikisi bokomi kobunda ya mobikisi et tout. Ça fait du bien. À part na nsima na bango misu mpe baza. Omoni nde biso toza boye. Nga leo nazali ti. Emso lobi susu Irène moko akoya na nsima na nga. Naza nango na motu. Ozomona? Oui, il faut sikoyo nga naza awa nabongisa po ntango Irène akoyebi ka ah Aida pe asali nini aza. Ozomona? Oui, neti ya na ngai ya buya azalaki. Lelo pe Aida asali aye ayambi ngai. Pourquoi nga pe so pe moto mosusu aye na nsima ngai nayambe te? Donc c'est ça. Eza so époque ya kala te nde ezalaki ke moto ayeba faut opesa ba blé ba nini non eza internet. Osomaka mega 500 fa ongbeni tia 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 esili yango. Eza CD te. Donc c'est un peu ça. Et nga na kokangela bango mitema bango mpe baza mibali. Na kokangela bango mitema bango na koloba bango boye. Non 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 non. Na sepe na mosala bango baosala mosala bien et bauta ya Afrique du Sud. Mikisa auta Afrique du Sud, liapaki na Afrique du Sud. Et donc ozomona ke je efungwami mpe biso mpe tokomi kokuta mpe na bato. Ah, ozomona nga mpe wana nazo voyager mais nga na kotanga te nazo voyager na ngai. Merci vraiment Aïda, félicitations. Merci. Parce que ça déjà ça dit que monsieur Tokosana Aïda est très calme, très posé. Merci. Félicitations vraiment na on tout penser na bino. Félicitations vraiment na Félicitations mon boss les autres c'est plus sanga et ça la biso bien tout le monde qui Aïda zo évoluer, azo mata. Tout le monde qui Nzambe azosala, Nzambe mazaka na biso parce que eloko mona yo boye esalanga esengo. Esalanga vraiment bien. Merci no tout bolingaka biso siko na bato Aïda na question mo elinga na mutu. Aïda. Nga nazola Aïda ndako. Moto azolanga ndako alinga te natanga nkombo na ye mpona kobomba mwa personnalité na ye. Baza mwana mwasi asala mpe kaka mosala na biso, aza mwana mwasi. Et ntango nayaki théâtre vraiment pour dire vrai nazalaki na ba souci mwa mingi. Et vu que asepelaka na nga mpe mingi, apesaki nga pa, apesaki nga pa. Et nasambela na Nzambe ndako nekaukaka te. Et mais misi etamboli nga. Donc aza bandeko na ye, aza ba bato ebele, mais abi Aïda zwa oyo luka place otya motu parce que mama bakomi mwa mosika na nga papa ba tournage et tout alobaki no Aïda yo zwa boye. Et prière na nga ezalaka nzambe nekauka te. Kina belle femme baby te. Éviter. Toyebi na biso déjà moto yango eza problème Eza te. maman Bellevue te, mais maman Bellevue mpe a contribué mingi pour na carrière ya Aïda, contribué ya mingi ya koleka na maman Mimi. Du fait que babimisi yo déjà mokili eyeba yo. Eza eloko eza eloko moko ya monene makasi. Lelo na osima miso mwa 10 francs, na ozwa makasi ya kosomba lipa, ya kosomba elamba. Donc eza grâce et Nzambe apambola bango mingi. Voilà, merci. Na bino tout bolinga Kevin Epanda Leketchou, bosepelaka na ngai. Félicitations nano. Aïda, oyebi koloba, eza très Merci. bien. Aïda, tala caméra na biso, kwa olongoli pe lunettes. Nalongola ye, nakufa. Esali bien. Vraiment. Faut balusa lunette boye. Ah, merci yaya. Tala caméra na biso, na monde artistique, na mosala obandi ti na vie na yo réel, ti lelo komi Aïda. Moto nini oyo ashoka Aïda, malgré olimbisa, eza nango makambo. Moto nini oyo ashoka, artiste nini ashoka Aïda? Aza te. Aza te. Mais nde balobaka na mosala, mabaku ezangaka te. Libaku ekobetama. Mais naza mwana nakokangela ye motu kanda te. Mais eza nango important te natanga kombo et Eh, tout. vas-y, eza kaka eloko Non, te, non, bébé. non, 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 je vais pas. Mais eza que toza bato, toza bana Nzambe. Na, na, soki nabetaka ye libaku, na s'excuser, soki soki abetaka libaku, a s'excuser. Donc ici entre nous, eza important te na tanga kombo. Bon, na famille, na vie na normal, na choka Aïda. Tashokanga na vie eza mama leki na nga. Mama leki na nga. Et nga lokola vraiment de nature, Nalobaloba me nakangaka likambo na motema te. Toza bana Nzambe, akwa bona okanga na motema. Msu lobi na msu ye mutako eda msu mwana na nga ou bien koko na ye tout na na bosana mais eza ezalaki likambo moko ya nde ezalaka mwana so ozokola ti azoba amoni nga nateyemi na motu, ayesi mama so namoni Gladys atelemi na mobali kuna, mobali wana azo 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 embrasse. Vu que tu omonaki oza mama, ntango oyebisi mwana ti ah Gladys mbala oyo mama yaya ou bien po aza mama na ngai, ah mbala nsima so namoni yo na mama, namoni yo na mwa mobali na wasi wana aza ya ba 16 ans et tout, nakofunda siko. Esalaka grand frère na ngai azalaka matata mingi, abetanga na niveau moko tu auras pas les détails. Kaka mwa mwasi ozala kati ya mibali, échec wana esalanga mpasi mingi. Mama azalaka na motema moko ya bomama, mama ta mwana azolinga mais akocouvrir ye papapa. Donc eza ndenge moko dalasinga mpe nako oza mwana na nga te, oza mwana yaya na nga, ozomona un peu ça. Donc eloko epesanga mpasi, mais lokola aza mama e nabosana nanga, mais mwa mpasi wana etikalanga na motema. Otambola, olongwa, oleka baparcours na eza mpe na esika moko babengana Aida tuna likambo songolo, tuna rumeur moko boye to likambo moko boye, okoyebisa biso avanga naloba? Ayo koloba so oyebi. Toyebisanga na comment ozasala théâtre, ozosala mpe ke babengani yo? Bon, nayebi kaka na Nouvelle Évasion epa mama Mida nde ezalaka na groupe, makambo ezangaka te. Na supplia ye nesie mama naza mposa otravaille, aboyi que non, soki fi moto ono joue na ye wana azalaki lesbienne et tout, lokwa ngai na banda okangama na ye, abi ke non, bokomi balesbienne et tout. Ngai vie wana eza vie na nga te. Nayebisi na mi mama non non, naza lesbienne te. En plus ngai na nana nazali na baproblème epa na biso nde nayaki ovanda epai ya nana ya ba ifai nasenga ye permission. Oyo eza makambo ya TV, eza makambo ya groupe, wana eza vie na nga privé. Namoni ke naza mo baplace ovanda ezoderange, nasengi ya nana navanda epa na ye. Naza mokolo so nazalaki mineur ou quoi, là c'est autre chose, mais naza mokolo. Mais so omoni ke esali yo mpasi, limbisa mama. Mais aboyaki, nayebi baraison mosusu te oyo ezalaki mpo nango eyaki kobengana ngai na groupe. Na nsima ayaki koregrete ntango lelo nakomi boye, akomi oregrete et tout, Aida, mais eza le passé et tout. Voilà, eloko ninga baka yango wana, likambo lesbienne oyo batraitaka yo lesbienne na groupe, balongolaka yo baloko biza vie na yo te, eza problème te. Aida, kati omoni yango nde liso na biso? Vraiment e nabenga ye meme leke, nayebisi eleke ngai nakokaka émission te. Vi natalaka déjà kati, vraiment ngai nazwaka temps, soki ekoti natalaka. Eza émission oyo vraiment coup de chapeau mon vieux, mon yaya. E bato mosusu vraiment basala baémission, mais émission neti ya kobeta kati na yo mosusu aya boye mona polémique mbala moko nini oyo kutu boye. Namoni place moko te oposenga question moko oyo kopesanga mpasi mpona répondre. Namoni yango te, nayebi te soki na répondre mabe na bandako, bango nde bakojuge biso na commentaire, parce que biso toza bazotala, tozosala, mais bango nde bakojuge émission. Et vraiment eza émission moko kitoko makasi. Nakoconseille vraiment na babone bosabone su koleka na Congo Liziba TV, place oyo vraiment émission ezolekama kitoko mingi. Et soki bambeba eza, bokoloba na Lekechu. Ngai namoni vraiment leke a changé, tu as changé par rapport à ouais asalaka mami ya polémique, ma nga vraiment na trouvé yango kitoko mingi et continuer vraiment na initiative oyo ozwi initiative. Nalobi bien, naza prend ma langue, donc eza kitoko makasi. Aida, toto banda émission, toyokani? Te, toyokani te. Baquestion opesaki nga to nga na proposaki yo? Te, opropose te, opesi mpe te. Merci. Bomoni Aida wana, ye mo alobi bongo, pesa kaka quelques dédicaces na bato bakolanda siko, parce que otalamaka monde te, soki orate ya korate diplôme. Oui, bambote na ngai na mama Bellevie Kandi, la patronne na baro na Bellevie TV. Bambote na mama Mikabe ya madame, babi motema zida bilele. Babi mais c'est propre. Bambote na nga mama Fanny Masuti, bambote na nga ba artiste nyonso tu ya mboka na biso oyo tosala mosala ensemble hein, Ovi Kiselia, Ozebele, Erdila. Bambote na nga le manager le plus crédible Francis Chak. Le manager le plus crédible Francis Chak. Bambote na yo, bambote na nga le boss Abeda Chuchuchu, Abeda Chuchuchu. Merci boss, tous apeka na janvier, tous au moins et ça biso pe bien. Bambote na nga na les amis d'Aïda Base, bambote na nga mama Nicole Yondela, mwasi ya Bubuli Yondela. Bambote na nga na monsieur Jean Mukenge. Wakelanga pe ya Willy Musheni. Ye nazangisa ya Willy Musheni po Nicole ya mboka. Code ya mboka vraiment merci. Ya Willy Musheni. Aza quelque part wana na libanda mboka. Na New York. Kandi baloba ya Willy Musheni code ya mboka. Donc azala toujours code ya Willy Musheni code ya mboka. Bongo Jerry Zinga. Jerry Zinga. La merveille. La merveille babi Michel lala na ndenga mabe. LK Lionel Kambi. Ok la Lionel Kambi. Lionel Kambi. Lionel Kambi. Ouais. Bambote na Lionel Kambi. Manager. Babi bon, il y a pas la Turquie. Ti, il y a na France. France eh. Naza na Turquie. Te nani siko Gérard parce qu'on a côté de la France. Oh ça côté singa na bandeko vraiment ba kota compter jamais. Baza Lionel Kambi. OK, bambote na bino nyonso tout, bambote na ngai na na famille na nga mobimba, famille Kalonji, famille Bewale, bambote na ngai na bato nyonso balingaka nga vraiment bambote Merci Aïda, merci de tout bolingaka Congo Liziba TV. Obaki devra bonga te na Sinclair. Na si na bandaki bwanga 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 tana bwanga osusu bwanga ta. Sinclair Bikila. Serge Bikila, bambote na nga. Sinclair. Sinclair. Sinclair Bikila, bambote na yo, bon bizo toujours na leke tuto tu musika pe. Na baleke vraiment to bandi moi tongo par rapport il faut qu'on dima mutu. Toujours. Ah oui, donc ngai vraiment na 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 nazaka un peu bon donc faut qu'on dima mutu. Et leke tu peux vraiment na na bandere moi likolo ayebi. Par rapport à boulot quoi, boulot qui tite tout ça toujours musala et ton faut qu'on dima mutu na dima leke nanga. Toujours. Merci Aïda Nanga, merci à tous les gars Kevin et pendant la question na moni Blacky BM. Pardon bébé, maman Nicole Fifi, Fifi Fifi Zola. Ah maman Nicole Fifi Zola. Peut s'appeler ba merci na bateau ba soutenir nga pour okende orphelinat parce que anniversaire nanga na banaki on orphelinat na kene ko kabola moi mukenza ma pomona biso na ba orphelin. Donc merci vraiment na bateau nyonso oyo basunga ki Aïda na tangi ba kombote ba kombo vraiment ekimi bien eleki ebele mais na tik vraiment bino nyonso surtout nzamba lola apambola bino banda kuna mleka ukakate bozalaka toujours wana kosalaka ba do ya bongo mbongo no motinela mutabwa ko libanga asala bomo bino ya muke na zwi na sunga ba orphelin to zwi na biso makoki mingi te mais soki nzamba azosungaka boye il faut kosala il faut kokabwana na ba orphelin ezali pamboli oyo nzamba abosana yango te. Merci na bino tout, merci na bino tout bolingaka Kevin Epanda Lekechu, bosepelaka na ngai na bosani te na moni LK Lionel Kambi na pesa moto bisiko zali Lionel Kambi okete Lionel Kambi mobala mwindu ya pembe ya pembe oya mwindu ezala nani eh la Tracy Kambi Tracy Kambi yes we oh bi oto nini do na ndo mingi. Merci na bino tout bolingaka Kevin Epanda Lekechu, bosepelaka na nga. Abonnez-vous, abonnez-vous, c'est Congo Liziba TV. Vous s'abonner et ça la biso bien et surtout l'ingabino. Bientôt là na kati ya Luanda pour nous ba actrice tout na ba comédien tout ba faire tout. Opesa nga ba bambo te tout linga bango mingi ya pe na Kinshasa. Na Kinshasa. Oh Karine boni Kinshasa. Eh Karine. Mokonzi. Karine Mokonzi la baronne la patronne babi molunge toujours. Non sati teti comme nanga. Merci à nous tous les gars qui viennent de Lekechu. Kabongo Kasongo, il est tellement mignon. Kabongo Kasongo, Kale, boni bébé. Baba bimi mignon. Mais parce que j'ai eu un anniversaire en anglais. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Lekechu. Happy birthday to you. Ah, oh, ah, no, no, no. You, you go, you, you go. My baby is to the me, the me, the me, the. Where are you going? But I know Mon président Caleb, bamoti na président Caleb Tukebana. Merci beaucoup. Mama Mulopo aza awa. Mama weta oyaya o. Nalingako mingi wa wa mwana wa mama, mwana wa mama. Ndikutema bikola be. Merci Aïda. Soki ke kozala toujours na kin, peut-être na film ya Fifi nanga, ye pe rejouer peut-être kozala mwana mama Mulopo na film ya Fifi nanga na semaine prochaine. So oza toujours na kin. Et na ina s'excuser pas ya Fifi. Nazoki empêchement. Oui, na s'excusant na caméra pour mm. vraiment que esalaki nga mpasi. Mais entre nous la famille, on va arranger. Toujours na Leke TV, toto perdre ordinateur, to perdre machine. Mes condoléances. À vous autant parce que ya biso nyonso mais pareillement parce que boza mambo ya Leke TV pas sur elaki biso, mais na bokasite ya Nzambe, tant que nga soda, tant que nga ngwaka, bana mambo baza basoda, baza bileke tu okwea te, mais bafilm tour ya fisala casting bien, sala casting bien, parce que bitumba ezali comme na comprendre que na comme na force to bolinga ba ntango ozomata, bitumba ezoya, nayebi te ya fi totourne sikoyo te, totala bango, tocomprendre ke na minute oyo terre eza nango normal. Naza wana Leke Chu, nakomi parmi bato baotala Leke TV. Nzambe nde wasala. Merci na yo mpe Aida, ofoshaka trop ya Fifi te. Oui, nasi lobi nani moto na ngai Inosbi akobeta lobi. Vraiment, bao kotala mpe biso na Kini awa. Donc lobi ela tokutana wana na concert ya Masina. Ya Masina. Naza parmi bato oyo baozala wana. Esa biso bien so mpe bana Masina baye mpona soutenir. Toujours oza saisai esobe. Na ngai, ngai nazwaki mwa retard moke mpona osala pub, mais bomona ngai na ozala wana. Toujours na bino tolingaki bino mpona yebi ke na miso Aida oza parmi bato bazosekisa na monde ti oyo lelo. Ata moto azalaki na mposa asalisa ya moneka, Aida aza déjà, abosani déjà salisa ye, abiki wana kaka mwana ya biso Aida. Aida, merci na yo, merci na bato tu bolingaka Evine Banda Lekechu, merci na bato tu bolingaka nga mpe nalingaka bino. Quelque chose se prépare, c'est moi Lekechu, le jeune producteur. Merci na nsima caméra ezalaki bongo. Ba bonne guérison na Jonathan Dario. Jonathan Dario abeli, mais ba émission Aida tozala ye moko. Amelaka turbo moko. Na osombi o turbo. Ouais, toujours na bino baza mpe mwindu, mais ezangi ka émancipé. Nini? Émancipé. Émancipé, ça veut dire? Mobali ambiji. Ambiji mbojo. Aha, merci na bino. Kevin Panda ye yo, Nzambe nde osala solution, Nzambe nde makambo. Merci toujours na baconseil ya bato bazokipe na na Christelle, mwasi libala, mwa mbote. Christelle nani? Comme na mboka ekemi nga, mais Christelle madame ezoyaka ata tokomoshite po, excuse ngai. Merci na bino tu bolingaka Kevin Panda Lekechu. Merci, ba bon séjour na mon pote de moi ya kati, frère na nga, ndeko na nga Herman Kasongo, déjà de retour. Azongi Canada. Oyo azonga te, azonga te, bambinci bambonco bomoni, mais milango adose esala bien. Papi Gasino Mangala na Montréal, bana Canada nyonso bazeli ngai na mois de décembre oyo nazwi empêchement parce que bacontrées ebele. Après fête na okende mboka moko boye eningisa mokili. Ah, ngai Nzambe osala mine na vie na nga. Merci Nzambe, vraiment osala ya bien. E bana Canada bazelanga peut-être na Pâques to na elanga na biso akini na oya kofete na Canada. Toza na Yvette po ezala toujours bien. Merci na yo Aida. Yvette Kalombo, bambote na Yvette Kalombo. Ayoki alelo fort. Monel mete apalelanga fort. Yvette alingaka na ndenge mabe kama nanga nga boma na statut jour anniversaire na ngai. Merci na bino tu bolingaka Kevin Epanda Legechu, bolinganga, bozala toujours wana pembeni na ngai, nga mpe nalingaka bino mingi. Tozala toujours ensemble, Nzambe nde osala solution. Bye. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous.